Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga. Nga ndeko na bino Simo Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elenge ebelebela te, bokolia bongo. Nga wana libanga Gologota. Ndumba azwi permis, papa lopanga abeli liboma, ndakala meli ngando, soso na bango abotaka te, kokende kosomba te, aza sterile, kokende kotika soso kuna te, aya kokufa pamba. Wana ya ye, wana eza ya ye te. Molili na butu, keba nyoka akoswa yo. Nga wana ndakala meli ngando, niawa akangi balo, tokosuka wapi? Mibali oyo bakabaka te, sukasuka batikalaka bango moko. Lala lulala, ndumba azwi ne permis, papa lupanga abeli liboma. Lala lulala. Mbote mbote bisika nyonso bozali, grâce à Jésus ezala na bino, amen. Bana mama, eloko mosusu tozalaka mpe mwa na motema mawa. Eloko mosusu mpe avant tosala, conscience na biso moko mpe esalaka. Eloko mosusu bakoloba ozobe, eloko so nasali nazomona avantage mpo nazozwa bongo, inconvénient bato wana ekotikala bango ndenge nini? Yaya, bolimbisa nga nano. Sikoyo bakongo, biso ba bakongoli, sikoyo tolukaka eloko nini na mokili? Yaya, eloko mosusu mpe okoki kolia na yo te, otiki no mpe olingi mpe olekisi yango. Biso eloko nyonso na nie tozolia, mama kopi mpo mona nie nga te, moto ngambo na kosala lelo nie wana kopi kopi nyonso biso tosalaka. Mais il y a des kopi mpe na mbongo mosusu mpe moko ozolinga olia. Bana mama, conscience no evandoli te. Mbongo so nalie, nabomi mboka te, parce que yo moko conscience na yo mpo ozwi mbongo wana, est ce que ozosentir ndeni avant bayebisa yo? Mponi kolinga kozangisa baninga kimia na mboka boye ko? Ya tala kaka poto, mbongo na biso ezalaka nango ya pasi pasi, tokangisi kangisi na mawa na biso. Nzambe asungi, atimbi mitema bato. Yaya, kokaba eza don de Dieu. Motu nyonso asala makaba te. Bokozala na ye na bino aza na mbongo me akabaka te, boyebi bambongo te, ane na don wana te, boforce te. Bambongo ekóma nango mpe makambo ebele. Mosusu akozala na mbongo me omonaka mbongo nde eyedaka nango bato te. So bozwika, bokomaka kobelabela ya mosu mpe Nzambe azo épargne bino, ozoyeba te. Kosalaka toujours assoiffé d'argent te. Bambongo tozozwa lelo ekóma na makambo ebele. Mbongo malamu eza mingi te. Yo so mona moto ya mbongo bakanga ye ndoki, balobaka misala ne eza mabe. Bakanga moto ya mbongo ndoki te, balobaka mbongo nde yaka misala mabe. Ya zala mayele, etala eloko oyoki kolia mpe otika bato na pasi boye. Yaya, mbo mama bakongoli mbongo mpo bakunda ndeko na biso na Kinshasa, bapesi yo neti responsable 2500 dollars. Sala makambo nde oyo okokeli yo. Sikoyo okamati mbongo wana, okimi nango, oke wapi? Kanisa na morgue mpe ndenge tokóma kotia totie mpona ebembe, ekóma kokonte ya kokongola kuta esali mikolo ebele. Bongo sikoyo ya kokunda motu, okima nango, ozomona motema mabe moko ekomi na mboka wana. Kozanga so mpe eleki mingi, ekomisaka bato motema mabe. Bokeba na eloko eloko botiala banini na bastati. Omoni, kozanga soki eleki mingi, ekomi so motema mabe. Okosepela so na bolamu ya bato te, okoma kandakanda, eh? Kozanga soki eleki, mutu wana maîtrise te, okoma motema mabe. Eza lokwa mwasi oyo, eh? Ozolinga sika, so omoni ka telefone ya mwasi wana eza kaka na nzela ya nini, ovite nango ya malamu te, olinga te. Bolingo ya liboso ye moto kosomba nini wana, miroir wana, eloko ya likolo wana totiaka wana o vitre. Bolingo ya liboso ye moto kokwela na manka wana, ote chéri te, telefone ekatali yo lokola bandi olinga yo. Eza ndenge wana. Tala mwasi ozolinga, soki aza na telefone, so omoni ka telefone eza na nzela, kozwa te. Bolingo ya liboso ye moto kofuta mbongo. Lala lulala, ebelebela te, tolia bongo niekese. Ndumba azwi permis, papa lupanga abeli liboma, boleloso na ndonge, molili na butu. Keba na nseke banza. Tozokende na nseke banza, bango wana seke banza. Akamati mbongo, akimi nango. Ya sikoyo bato babande lisusu ya zero mpona koluka basala cotisation, bakozwela yango wapi? Eh, obi masolo mosusu soki ezoya ezosisona yaya yo sikoyo ndenge okimi nango yo ma ndenge oza na omoni kokobonga na mbongo wana bambongo yango babonga te bato bazolobela lobela ozomona ke bazoluka mpo bakunda moto yo mpo ozusu mbongo wana omemi siko omemi yango na intuition siko ozoningo ozomonana te mpo na intuition nini Ah, bana mama ti lelo moto banda azwaki mbongo bake otali na ndako mwasi mpe azomona ye te me mobali no moto ntango azwaki mbongo boyaki bino mibale botisiko mobali alimwa akewa oyebi basi mosusu mpe tobala bango totala mpe betadame basi mosusu mpe bakoma babalado mwasi basi bakola miyibi koleka basi mibali parce que yo ntango baopesa bino 2005 na mobali no pembeni bokende yango ti bokomosala bobi toke tokosala programme boye boye bosiko mobali na butu baya koluka mobali dejo mobali yo siko mwasi olingi oloba nini oyebisaka mobali ake te eh. basi misusu baya basi kobala te tika eka bokutana na bar bokabwani kaka mwasi mosusu aza te bokoma ndenge kokangwa te omeki kaka mungu bokabwani toleka aza mwasi mosusu akoba basi nyonso bona periode ya yesu basi nyonso babalaka babalaka na bango te misusu mpe batikalaka na bango bongo eyaka nango bongo eza lisolo ya sika te tozo complete kaka te 2500 mais sikoyo mwasi batuni yo na ndako olobi oyebisaka mobali aza te nani akondimela bino sikoyo ebembe ya yo moko bose ebembe nde ezomata kaka mbongo ezoma bino moko oyebi kaka ndenge makambo ngo ezalaka azomonana te telefone ezosone te mwasi alobi ayebisika ke te baje koma nango mpe ebele asimbisi mwasi boye abinga nake nango oluka vi na tokosa vi na mbongo ya matanga oza zobo oza zobo oza zobete hmm? yo kasi mbongo wana ndenge okenda osala yango eloko te parce que bambongo bongo baliaka te yaya oya kobebisa vie na yo mobimba pamba parce que bato batindaki bazoloba bazosaka eza kitoko te tala sikoyo ebembe ezwi ta ezokende de mois sikoyo mpo na mbongo wana yoke nango bato bazongeli soki koluka mbongo barelation ekomi benda bo ya moto asi apesaki na obenge su deuxième fois mpaka nzambe atouche motema moto akimi bato na mbongo matanga mbongo matanga nani alia yango ezomonana te natalika elongi ngabi elongi ifali bosimbisi mbongo te oyo azaka kalme ngabi te mpo aza nango te bana mama bayebaka motu ko soki aza moto ya malamu simbisa ye mbongo yo osaka na mbongo soki oza na maîtrise te abe omona te e papa mosu azalaka nde mobulu te bandaka akoma na mbongo akoma mobulu azalaki nde na yango te yanga na bakobomana abakomelaka makambo abimani kwa hypocrite mutu mpo yeba aza malamu pesa ye mbongo biyaya mbongo nde okoyeba oyo aza malamu to oyo aza mabe to yo koyeba yango sikoyo te oyo te asololaka nde bien azalaka bien nde tokamwe nde te azalaki na yango te yango wana bomonaki ekalme azalaki na yango te bino bokomoni malamu parce que azobima malamu parce que aza na yango te pesa ye boyeba sikoyo soki aza bien ekendaka bongo ebelebela te tokolia bongo ake na biso bongo niawa akangi balo ake na mbongo oyo mobali na ngai azalaka nde bien eh, obiki bambongo ya famille te azotala montango ndenge ezala pesa ete famille nde bosaka na bareunion de famille mpe ya bomo botala lobi so bokuta yango eh, bino bozosakana na ndenge eza course au pouvoir eza na mboka wana sikoyo toloba nini mbongo ekei azomonana te sikoyo bakokunda ebembe na maboko to bakokunda ebembe na relation na yo moko bato sikoyo babandela so koluka ah. ah. bana mama na bona kokotakota mingi esalinga mpasi mingi azo mutu banda ozwi mbongo yo moko ozoyeba kikonse ke mbongo wana eza mpo bapesaki mbongo mpo tosala bademarche ya matanga mpo tokunda ndeko mais sikoyo mbongo wana oke nango yo siko mpa na yo ezobima lokola ni mbongo na yo bapesi yo siko osala vi na yo to ndenge nini bapesi bapesi bapia ko confiance parce que yo oza mokolo mpo osala mwa makambo mais sikoyo mokolo yango sikoyo bapesi osali réaction na sikoyo ya moyibi omoni biloko yango confiance ah. bana nayebisaka bino moninga malamu azali kaka jésus moninga malamu aza jésus akokosaka mokolo moko parce que tala soki balakisi bino moto wana bana mama mpo ondima oloba te a ah, noko sibo bokosaki batatata bato elongi pio pio kozaka chambre froide Bilongo ya pie wana oyo ezalaka evanda, omona pie oyo te, akoki kolia te, mais ake nango mpo na yebisa bino, mutu aza mutu, mutu akotikala mutu. Butu malamu.